Tout va bien. Atanasi, atanasite. Pas Jésus na lobaka, nous se gosima. Atanali, atanalite. Pas na lobaka, tout va bien. Atana bali, atana na balite. Ne bénissez na bolingo Jésus. Ata maladie, ata mignoko. Oui, salut à tous, très chers bien-aimés dans le Seigneur. C'est pour la consultation prophétique, prophétie. Ebimaki pona bandeko nyoso wapi to yambaki bakombo na bango pe bazalaki obligé à koleka na prophétie. C'est pour cela tozui occasion oyo pour leur donner ba prophétie na bango. Prophétie ezopesama na ba code à la place ya bakombo. C'est pour garder toujours secret na discrétion. Ya baka ya batu misusu kombo na yo ezali remplacer na code. Alors tozoti na code na WhatsApp ya Kolo prophétie. Zamba pambola bino tozo suivre prophétie. Alors ceux qui ont eu prophétie na yo et kosinga explication à prophétie, ne connaissons surtout prophétie naïe ebimi. Alors tu vas nous appeler pour avoir des orientations. Nzamba pambola bino. Tozo banana prophétie yandeko azwaki code 001 plus date ya lelo. Maman princesse Kabut nasambeli po na vie na ye. Eza na problème oko bazo fungolela ngai nazomona ya koti ndako azokota nazomona problème oko ya maladie eye kotelema e combattre ye nazomona destruction moko makasi likolo ya vie na ye parce que nazomona problème ya asalata AVC baneki kotalisama nazomona bazo fungolela ngai ba maladie moko ya 3e âge nazomona problème ya maladie ya misu e bana kokomela ye flou les comme na tension to les comme na ba complication ya to ya sucre bazo ebisanga keza signe ya maladie moko héréditaire ou etelemi komi ko réclamer aux hôtels sa maloko la vie na ye keza ba signe moko ezo annoncer aux hôtels sa maloko le comme un esprit de mort brisque na 4 na vie ya ndeko mama na biso parce que ye moko aza témoin ya bandoto pe ba complication zo kutana nango eloko bazo senga makasi na katikati na vie na ye azala mwasi ya mabondeli asenga Seigneur a accordé une longue vie pe bonne santé mais nangamo na biso nzamba zo senga que aza mwasi moko foko sambelela ke presque tout le temps parce que nazo mon puissance moko na blocage pe ba barrière ya molile telemi makasi na bomo na ye yakazala mutu moko na koserere komona esengo na makambo mbongo te soki mbongo eba na kokota kwaka na problème zo talisama lokola ya bakisi na katikati na mpenza na vie na ye mais apesa nzambe confiance pe azala mutu moko na kosala ka ba déclaration positivement likolo ya vie na ye liboso na nzambe surtout kosimba libumu ko ebisa pe nzambe maloba parce que diable akobunda ba complication eba na kotalisama mike lelo akotaki hôpital lelo bi ba opéraki mais na moni problème ya ke mama biso aleka na kwa kotia mutu na se mais bazo senge pa na ye azala mutu moko na koluka ko partager histoire ya vie na ye na basali na nzambe pe ko soutenir ka musala nzambe makasi malgré ba combat malgré ba complication ya kotani na yango na katikati na vie na ye mais nazomona financièrement Seigneur azoka na pas zolo bali comme na restauration na katikati na bon moyen na ye alongo la distraction apesa nzambe confiance na monopole pe disungi na nzambe na katikati na bon moyen ndeko na biso koleka na kwa komimonisa au nom de Jésus-Christ. Amen. Ok, tozoleka na prophétie yandeko azwaki code 002 na date ya lelo. Problème ozo senga mananu makasi epa ya vie ya mama na biso ezali kamona aleka na kwa kosolola na bino profondément. Seigneur asenga ki epa na ye histoire ya vie na ye na profondeur
et surtout eloko zotalisa maloko l'histoire ya famille na bango bazosenga histoire pona nini azolela pona vie na ye malgré esika kokozala azokutana me nazomona likambo na baopportunité baoccasion moko ya bien liboso ya ndeko na biso ezose manifeste me nazomona azoprofite na eloko moko te nazomona connaissance ya bien liboso na ye me nazomona azokota mpenza na profondeur ya oyo aza na posa ekokisama to esalema na katikati na vie na ye te eloko ezofungwama liboso na ngai eza ke vie na ye eza vraiment réclamé vie na ye eza vraiment bandaki koloba ke problème ezosengama makasi epa na ye eza likambo na prière parce que puissance ya freinage oyo diable atelemisi yeke aprofitaka na barelation to baconnaissance ya malamu te na bomoi na ye eza na sens yeke azala mwasi moko azotambola na elembo ya badeception na elembo oyo ezotalisama lokola ya vie ya pasi na katikati na bomoi na ye ebandaki kolobama bazofungolelanga atelemela molimo na kanda brisement ezosengama na niveau na comportement pe na niveau na langage na biso pe bazosenga epa na ye likambo na vie de prière atelemela projet ya opération pe esprit de mort oyo diable asatelemisaki na ngambu na ye na katikati na mbula oyo eloko ezosengama makasi na bomoi na ye apesa nzambe confiance en matière dimension de prière personnelle aza mwasi nzambe aza na posa asalela bolamu na katikati na vie na ye voir nazomona pe pole na esengo na katikati na libota kokota na nzela na ndeko na biso ndenge ezotalisama me eloko bazofungolela ngai ezaki baimposaki puissance ya libala ya butu utamela molili ya libota na bango na lolenge ya que aza mwasi moko akoko se retrouver pe ko vivre stabilité ya mariage te tsoki te vie yake atambola 3 mariage wa kubana kokutana azokufela mibali azokutana na problème ba divorce to ba déception e bandeki komonisama mais eloko bazosenga na katikati na bomo ya ndeko na ngai ezali kama na kotelema na nzela na nzambe alongola vie ya baninga obo nzambe zate parce que nazomona eloko moko ake lelo lobi aya kotika makambo na nzambe na ndenge sengeli voir aya kosangisa nzambe eloko mususu na bomo na ye e bandeki komonisama mais atika la fidèle na nzela na ba prière surtout zo yebisa ngai bosolola kana ye mingi concernant ba songe na ye nazomona pole pe loboko na nzambe na katikati na bomo na ye koleka na kwa komimonisa eloko nzambe azosenga makasi na katikati na vie ya ndeko na biso ya mwasi a multiplier vie de prière personnelle surtout na katikati na butu pe azala mwasi moko ba déclaration esalemaka mingi likolo na vie na ye a changer makanisi na ye nazomona nzambe na likolo komimonisa na kombo na Yesu amen. Prophétie pour Nandeko Oyo azwaki code 003 pe date ya lelo dimanche le 2 février. Bazo fungola liboso na ngai aw aza mwasi moko fo apesaka mingi nzambe merci pona pema azana ngoti lelo na katikati na bomo na ye parce que bazo fungolelanga que ezana mitambo moko monda molele setelemisaki na ngambo na ye voir na nzela na problème ya accident ezotalisama bazo yebisa ngai ke bazo bunda comment pe combien bakokomisa yezo batoki zengi na nzela moko ya maladie ya mukie nazomona leli mutu pasi melobi na moni akomikola moka moto ezosala sumala mute assemble parce que nazomona pe moko na ba articulation na ye babaneki ko beta kango marteau lolingi na kolembisaka yango yakakutana na problème moko akotanda ya kotambola ka lisusu te ndenge ezomonisa maliboso na ngai pona nini komba oyo ezali kolo ya vie ndeko bazo ebisanga kende kwa bungisi vie de prière pe bazo fungula liboso na ngai aw ata mwasi moko azongela nzambe na katikati na vie ya sacrifice koluka ko se sacrifier journée koli eloko moko léger wazo senga grâce pe faveur na nzambe na bomo na ye pe eloko bazo senga makasi na katikati na vie na ye ezaka aza mutu moko oyo kanda e baneki ko dominer pe basinga ya molili ya famille e baneki ko réclamer vie na ye makasi na sens ya que amona penza pole pe sengo na katikati na bomo na ye te bazo senga pa na ye likambo na ko telema na nzela na ba prière makasi ko bebisa ba plan na ba projet ya diable o basi ba telemisaki na katikati na vie na ye nazomona puissance ya ba infection wezadi na mibali ya butu ya molili ya libota ya bopapa na bango eloko bazofungola liboso na ngai aw ezake vie na ye ekozala ya amataka azonga kasima ameki kotombwa malobi azongi sima nazomona na katikati na basinga moko sous forme ya ba
toile d'araignée bakanga ki ozo talisa maloko la vie na ye mais nazo ka bazo fungulela ngike batia bilembo moko ya banguma na vie ndeko ezala lokola sécurité moko na katikati na bomo na ye lolenge moni samaki bazo senga na katikati na vie na ye likamo na losambo bazo senge pandeko azongisela nzambe confiance wasi alongola ki suite ya ba difficulté ba souci na ba problème akutana ki na katikati na bomo na ye pe akeba aza mutu moko bazo bunda comment pe combien akoko se retrouver na problème moko voir ya kokota tanda kumoko ya molili ndenge zo talisa maliboso na ngai akita liboso na nzambe faveur pe grâce na nzambe na katikati na bomo na ye ekomoni sama na kombo na Yesu amen. Prophétie pour ndeko azwaki code 004 na date ya lelo. Eloko ya liboso bazosenga pa na ye alongo na katikati na ba inquiétude alongo la ba souci pe vie ya koluka komimo na découragement lokola moto moko nzamba abwaki to aboyi na vie na ye mais nazoka Seigneur azosenga likamo na sambela aza mwasi moko fois détruire puissance ya négativité surtout likamo na sorcellerie ya famille na bomo na ye ezotalisa ma bazo yebisanga ke bazo travailler na esprit na ye makasi na nzela na bandoto mais loko bakomi kosala mikolo oyo eza que abanda kolotaka lisusu te na kokwanisa peut-être ke biloko wana esili mais ezala lokola bazo travailler ka na esprit na ye inconsciemment ebanaki komonisama bazo senge pa na ye asambela détruire négativité pe pouvoir ya famille na bango utamela wezo talisa maloko la village natal parce que ça na ba cérémonie moko esalima ko utamela bo mwana ya Kevin na ye azala mwasi kitoko na tambola kana ma misu via kokuta na kana via ba déception et toujours comme na instabilité na problème ya mariage na ngambo ndeko na biso mama e banaki komoni sa maliboso na ngai nazoka bazo senge pa na ye akota prière na mbula oyo ezambula moko fa se concentrer likolo ya vie na ye pe ezambula fa se concentrer likolo ya avenir nzamba place ki liboso ne parce que nazomona batie basinga moko na niveau na maboko na ye eloko bazo fungolela nga ezaki azala moto moko azo se retrouver likamo na amata fulu kaka to akenda ka liboso te mais vie moko ya kobanda kobaluka kisika moko liboso na ngai ebandaki komonisama na vie na ye eloko Seigneur azo senga akasi na bomo na ye ezali kamo na ensemble nazomona étoile ya vie na ye na katikati na mpenza na molili mais nazomona bazozwa makasa bazolinga une façon ya koluka ko étoffer étoile pe avenir nzambasi ya plasaki liboso pe likolo ya vie ya ndeko na biso maman mais nazoka Seigneur azosenge pa na ye azongela nzambe na ndenge sengeli azongisa vie de prière wazalaki nango confiance considération oyo azalaki nango ya nzambe na katikati na motema na ye aleka na kwa kozongela ngo parce que nazomona eloko moko kokoma déjà kozala étouffé na katikati na vie na ye otalisama voir aya ko se retrouver lokola moto moko aluka kotika to ko abandonner nzela na nzambe na katikati na bomo na ye ebandaki komonisama atako liboso na ngai bipai boy ebendoko nzamba azosenga makasi na bomo ya ndeko mama ezali kamonake asambela à détruire batak ya ba maladie ya molili bazo imposer ka ye tout le temps à se retrouver à hôpital voir abana ko tambola na salle lunette médicale nazo mona te problème ko ya que tension ezala plus que tout le temps ezoki ndeko mataka pe ko kitaka mais bazo fungolela ngai abongisa na nzambe na makambo ba offrande na makambo ba dîme 2020 azamwa simoko bazo recommander kala na distraction te assemblée surtout comme le Seigneur a accordé une bonne santé pe une longue vie parce que nazo mona problème moko ya accident mais accident wezo kana melikolo vie na ezaka ka emema bomo ina ye na katikati na liwa akanga mananzambe atelemele mulimo na kanda et surtout comme na kosenga que nzambe na likolo aleka na koya kokokisa ba promesse likolo ya vie na ye nazomona pikamo na pole pe loboko na nzambe na likolo koleka na kwa komimonisa na kombo na Jésus amen. Prophétie pour ndeko azwaki code 005 na date ya lelo. Eloko ezosengama epa na biso mama Nathalie bazosenga nanu epa na ye atalela nanu nzambe na katikati na bomo na ye nazomona liboso na ngai aw Seigneur azosenga kasambela pe apesa nzambe confiance nazomona tonga ya sida likolo ya vie ndeko na biso mama izofungwama
bazoyebisanga kende eloko basi batelemisi na bomoi na yo yo ozalaka moto moko yake lobi badeklare sidatique lobi maladi ya sida etya motono na se ndenge ezofungwama liboso na ngai awa mpe seigneur azofungolela ngai simbaka motu na yo osambelaka nazomona basingi moko yake ebanda kobetaka betaka yo lokola motu ezosalangaka pasi motu esalangaka pasi me lobi oyekotikala na problème moko lokola motu ezosala su malamu te trouble mental to se retrouver na problème moko yake okomi lokola motu aliboma dépassé na katikati na bomoi na yo ndenge emonisamaki liboso na ngai awa bazofungolela ngai na katikati na vie na yo lukana nokangama na basali na nzambe balandelo na nzela na bapriere balakela yo mabe utamela bomwana na yo yake na vie na yo mona kasi bolamu total bazofungolela ngai ke maloba wana ezwi impact influence moko na bomoi na yo yake négativité dekana kwa kodomine na bomoi na yo metango na oloba likambo na négativité seigneur azoyebisa ngai fungola bandoto parce que nazomona puissance à sorcellerie inconsciente na bomoi na yo ezotalisa mama kila na yo etekaka yo na katikati na monda molilo ozande komoko na vie na yo okobana kokutana na vie moko kaka yake osaleli mutu bolamu futi yo mabe lobi osungi mutu lobi awangani voir décision moko kosunga to kosalisa su mutu te na bomoi na yo ekomaki kotalisa mbazi yebisaka ke eza signe oyo nde baplasaki na katikati na bomoi na yo po eleka na kwa kodétruire mpe kobebisa oyo ezotalisa maloko la vie na yo ndenge emonisamaki liboso na ngai basengaki na katikati na bomoi na yo osambela surtout likambo na kosengaki ezamba tia stabilité na katikati na bomoi na yo nzamba fungola banzela ya esengo pe ya kimia na katikati na vie na yo ndenge ezotalisama liboso na ngai awa nazomona ba voyage d'affaires na bomoi ya ndeko mwasi kotalisama me eloko ezokamwisa ngai nazomona ozoluka omata avion me nazomona mabokolo na yo mibale batie basinga nzambe azoyebisaka eza na puissance ya limitation ezotelema yake yo komata yo kokende odela te mpe nazomona puissance ya bainfection wana bazofungolela ngai eza imposition moko ya libala ya molili obatie na vie na yo bakontrolaka yo a partir na yango ndenge baneki kotalisama sambela yebisa nzambe maloba likolo ya libumu na yo mpe likolo ya nzoto na yo parce que bazoyebisaka ke vie na yo ekadamaki otanga bana mpe otanga mibali ya kose positionner na mobali moko il faut kaka moto wana décevoir yo ou soit vie moko yake o se retrouva kosalaka vie na yo na ndenge na yo mobali ya koprendre soin to charge na yo ndenge longo banite lolenge ezomonisama liboso na ngai awa yeba nzambe na ndenge solo nazomona lipamboli nazomona restauration bénédiction na nzambe na katikati na bomoi na yo meloko ebandaki kokamwisa ngai oza motu moko ozoloba mingi na nzela na maloba diable azoprofite mpa azobebisa nango vi na yo bongisa relation na mutu nyonso bosololaki su malamu te incompréhension ekozala elekanaki kande ekozala etalisamaki me bazosenga epana likambo na réconciliation nazomona nzambe na likolo komimonisa kangama na nzambe na mbula oyo simba nzambe na maloba na ye na mbula oyo senga restauration ya nzambe na katikati na bomoi na yo na mbula oyo bazoyebisaka ke kozala mbula ya récompense ya nzambe na katikati na bomoi na yo longola négligence mpe kobetelaka motu nyonso lisolo ya vi na yo te partager na basali na nzambe azomona nzambe na likolo koasiste eloko ezotalisa maloko la vi na yo na kombo na yesu amen. Prophétie pour Nandeko Yazwaki code 006 P datia lelo. eloko ezosenga mais pas frère na biso Yannick aza motu moko ifo amipesa na nzela na nzambe bazofungolela ngai grâce na nzambe likolo na bomoi na ye ezotalisama me bazofungolela ngai ke monde molili libota na bango baza bato moko bakosalela nzambe na ndenge solo te ekozala vie moko ya kelelo bameki komipesa na likambo na nzambe lobi bazongi sima suka azala motu moko ya ke azomilobaka azosambela to aosalela nzambe me asangisaka nzambe na eloko mosusu na katikati na bomoi na ye ndenge etalisamaki liboso na ngai awa na vie ya ndeko na biso nzambe azosenga asambela aza motu moko bazoyebisaka ke vie de prière ya malonga eza te me azoluka lipamboli na nzambe na katikati na bomoi na ye me bazosenga epa na ye azala motu moko akota prière na ye pendant 2 jours asenga
ozo talisa malokola financièrement ya kenzamba pesa yo autorité pe pouvoir likolo ya mbongo azala mutu moko ya que mbongo ezala lokola lipambo limoko na katikati na bomo inaye parce que nazomona vu moko ya que lelo azomeka ko se retrouver financièrement melobi nazomona vi azala mutu moko azonga kasima to abaluka kaka kisika moko ndenge talisa makili boso na ngai pe bazo fungolela ngai ke vi na ye diable azolandela kango mingi asala eloko moko ya malunga na katikati na bomo inaye te par exemple mutu moko bazo ebisanga ke vi na ye eza beaucoup réclamé na katikati na monde molili nazomona liboso na ngai aw et surtout likamona ke avanda kana basi te pe azala mutu moko akutana ka surtout na problème ya ke akoya kana puli ya basi ya mabe ya ke baleka na kwa ko travailler na molili ya famille po baleka na kwa ko tia mutune na se pe bazo fungolela ngai to ka sambeli te vi na ye kozala ya atanga kabana pe atanga kabasi ndenge zo monisa maka atako liboso na ngai aw eloko seigneur azo senge pa na ye ezali kamona amepesa na nzela na ba prière pe amike bisavi ya polygamie eza eloko nzamba place ki na bomo ina yete mais eza eloko molili bazana posa ba imposer ye à partir ya polygamie nazomona voir problème moko ya liwa ya poisa liboso ya ndeko na biso mbali e bandiki komonisa ma liboso na ngai aw vin na ye bazo fungolela ngai eza ka azala mutu moko lipambo lipe esengo ya bato ebele parce que nazomona nzambe kofungolele banzela moko ya makambo mbongo na vie na ye mais eloko bazosenga ezali kama na vie de prière likama na vie ya sacrifice parce que nazomona eloko moko etelemika ya compliqué vie ya kimobali nazomona bataka moko ya kebana kokutana na wezo talisa malokola basigne moko ya hémorroïde hernie lobi et ya ko provoquer problème moko ya kende kwatikala na ba problème ya faiblesse sexuelle di ya mibali ya basi ya butu ya esprit ya bato pe kufa na bomo ina ye e baneki komonisa ma liboso na ngai atelemela contrôle atelemela surveillance eloko seigneur azosenga makasi na vie ya ndeko yaza mutu moko afaluka na kwa komipesa na katikati na ba prière liboso na ye nazomona esengo liboso na ye nazomona élévation nazomona bénédiction mais eloko bazo yebisa ngai à partir ya basi na moni ndeko akokase vie na ye avant ou toi tata la mutu moko ayako se retrouver na poule moko akokweisa mana mwasi ya batu waza lokola mwasi ya libal ibandiki komonisama atako liboso na ngai aw eloko bazo senge pa na ye ezali comme la discipline avant zo décision ya kosala n'importe quoi foka makana se sambela tuna volonté na nzambe na katikati na bomo ina yo nazomona nzambe na likolo kolekana kwa komimonisa eloko nzamba azo senga na katikati na vie ya ndeko na biso oluka ko se sacrifier na nzela na mabondeli nazomona nzambe na likolo komimonisa pe kofungola kozo talisa malokola vie na yo telemela bandoto kozonga kasima to kozonga ka intérieur ndenge molele si place akiango na katikati na vie na yo na nzela na sacrifice nazomona lisungi na nzambe komimonisa au nom de Jésus. Prophétie pona ndeko ya zwaki code 007 na dati ya lelo. Tangu nazo sako sambela nano pona problème ya couple nazo kanano Seigneur azo senga bandiko bamipesa na nzela na prière makasi et surtout batelemela likama na ba incompréhension na katikati na foyer na bango bazo ebisanga keza libota moko bolingo ezalaki makasi mais nazomona les deux familles bakotaki nazomona famille ya mobali ekoti na ngambo mobali ya mwasi ekoti na ngambo mwasi mena kokoto bakoti nazomona makambo ebandi kotambola sese nazomona bolingo ezalaki na katikati na libala oyo ebandi kosila nazomona wezo talisa malokola bomoko diable atelemi abandi ko détruire yango nazomona incompréhension nazomona likambo na ba décision nazomona multiple pensées na katikati na foyer oyo ezo talisama pe loko bazofungola liboso na ngai eza que eza libota moko diable aza déterminé pe aza décidé pona kolekana kwa kopanza ko détruire et surtout eloko ezo talisama lokola ya séparation e baneke kofungwa maliboso na ngai parce que nazomona mwasi na makambo ya bombi nazomona pe na ngambo mobali makambo ya bombi mais eloko nazoka Seigneur azosenga ezana libota moko il faut baluka réconciliation etalisama na katikati na ndako na bango bazwa journée moko ya prière bosambele pe pona bango à partir ya awa après prière na bango
pe bazosenga bazala bato moko na koluka nanu kokotisa nzambe na katikati na vie na bango na mbula tozobanda oyo. Après réconciliation nzambe azosenga bakangisa maloba bakokangisa epa na nzambe eza ya kosenga lipamboli esengo pe vie oyo baza na posa nzambe akokisela bango na nzela na offrande na maloba na bango, offrande na bango na maboko na maloba na bango bazodeklare likolo na yango avant batinda mpona koluka koconfirme pe losambo oyo bango basalaki parce que bazofongola liboso na ngai eza famille moko diable azoluka kaka kodétruire. Nazomona bacomplication moko etelemi na ngambo ndeko na biso ya mwasi yakakutana na problème moko yake baopere ye voir tolo ebanda kokoma ye ka monene lobi ekoma lokola problème moko ya kifo baopere ye mais nazomona likambo na diable atelemi ki aleka na nzela na opération akufa eloko bazofungola liboso na ngai. Nazomona complication na makambo kosimba bana na maboko ezotalisama yake bazemi ezala azobanda mais nazomona ezokola te bacomplication moko yake banda kosalaka toujours ba fausse couche to ba avortement involontaire na nzela na matoi ezolobama na kosakola eloko bazofungola liboso na ngai keza famille moko diable azolinga mwana na katikati na ndako oyo azala te pe bazala bato moko à partir ya bacomplication ya mabota séparation intalisama voir mobali banda vi moko libanda yake aluka bana libanda mais nazomona pe na kokende na ye problème ezotalisama lokola ya kozanga kozongela pe lisusu famille na ezotalisama parce que nazomona ti proposition ya mwasi moko mais nazomona kozala penza mwasi ekadama malamu te ebaniki komonisama na lolenge ke balika na kwa avoir ezotalisama lokola vie ya ndeko na biso na mobali. Vraiment Nzambe na likolo aleka na kwa kopambola pe kobatela biso et surtout problème moko na koluka pe kobakisa eza problème ya mwana. Vraiment il faut basambela pe baencadrer ye parce que aza mwana waza pe kombati makasi na vie na ye. Nazomona problème moko ya que ba maladie moko boye compliqué ebanda kotalisama eya komema problème ozotalisama lokola ya liwa likolo ya vie ya mwana efungwamaki liboso na ngai. Baza bato moko ifo batikakatikaka ye mingi na nzela na bapriere pe baza bato moko oyo Seigneur azosenga ke baencadre mwana à chaque fois bosambelaka mpona ye alekaka pe na wezotalisama lokolo imposition de main ata na nzela na telefone nazomona assistance pe faveur na nzambe koleka na koya komitalisa likolo vi na ye mais eloko ezotalisa misaki asala mwana moko azobanda kopose bango baproblème surtout oyo ezotalisama lokola likambo na baincompréhension ebanda komonisamaka mingi mais eloko oyo ezosengama eza likambo na kosambela kosenga intervention pe soutien ya nzambe likolo ya avenir pe baétude ya mwana parce que eza nzela o Seigneur azobongisa vi moko ya esengo mpona ntina avenir ya mwana ngo mais diable akoluka ke bazalaka bato moko yake financièrement baleka na kwa kose retrouver te mpona koencadre ye na kosambela pole ya oyo nzambe ekomonisama au nom de Jésus Christ. Amen. Prophétie pour Nandeko azwaki code 008 P na dati ya lelo. Bazofungola epa na ndeko na biso bazosenga epa na ye likambo na kosimba nzambe makasi. Bazosenga na katikati na vie ya ndeko ya mwasi akangama na nzambe pe asambela atia marche na ye atia seriosité na katikati na mpenza na marche na ye pe azala moto moko na kotambola na nzela na kobanga pe koyeba nzambe na ndenge solo ebaneke komonisama. Bazofungolela ngai ke vi na ye eza atake pe eza réclamé makasi otamela monda molili liboso na ngai. Bazotalisa ngai na katikati na nzela azotambola me nazomona bilamba ebandaki kokata na ndambo na mopepe. Bazofungolela ngai ke eza mauvais sort ya esprit impudicité babwakaki likolo ya vie ya ndeko na biso. Eloko diable azotelemisa na bomoi na ye ezaki azala mwasi ya kovanda penza na kimia na stabilité na katikati na mariage te. Bomoi na ye amekutaka na vie ya kolela kokutana to kokutanaka na ba situation difficile ndenge ezomonisama liboso na ngai mpona nini aza mwasi me batiaki étoile ya bana mibali likolo na bomoi na ye.
na nzela na ye nazomona soni pe molili kobima na katikati na famille na bango me eloko bazofungolelanga ke diable asi abongisi eloko moko atika nzambe azala mwasi moko akende kokota banzela moko ya molili voir likambo na simba kisi liboso na ngai ezofungwama mpe bazoyebisa ngai vina yeza beaucoup kombati utamela monda molili bazoyebisa ngai ke diable azolandaka pa azotelema na katikati na vie ya ndeko oyo asala penza eloko moko ya malunga na katikati na bomoi na ye te soki te vi moko ya kelelo azoluka komata lobi azongi nsima nazomona bandi projet moko ya bien na katikati na vie na ye me eloko bazotalisa ngai aluka kotia to koasocie nzambe na kati parceke nazomona eloko nyonso akoluka mpe kosimba na maboko na ye asala amonaka penza mbongo na katikati na maboko na ye me nazomona likama na badepense inutile eleka mpe na kwa kodomine eloko bazofongolela ngai eza ke diable azolandelaka pa azotelema na katikati na bomo ya ndeko oyo azala mwasi moko yake akutana kaka ne eloko ezotalisama lokola vi moko yake akufa na age moko ya se makasi ndenge emonisamaki atako liboso na ngai na ngambo na ye seigneur azosenga amipesa na nzela na vie de prière surtout likama na kotelemela oyo ezotalisama lokola réclamation ya kombo parce que eza pont monene molili katiselaka bazofungolelanga ke vi na ye utamela village natal na bango eza na eloko moko yake bazotravailler balobaka likolo na yango mpe badetruisaka asambela mpona koluka kodetruire ozotalisama lokola batake ya molili mpe komibimisa na basinga ya famille obasi bachaki na katikati na mpenza na bomoi na ye ndenge monisamaki liboso na ngai awo seigneur azosenge pa na ye likambo na vie de prière assez concentré sur vie na ye mpe assez concentré na prière ngonga ya butu bazosenge pa na ye asambela parce que eza bamoma bayaka kobwakelaka ye ba mauvais sort eza moma molili eyaka mpona koluka kokombattre to kodétruire eloko ezotalisama lokola vie na ye ndenge monisamaki atako liboso na ngai azwaka mingi ntan wana asambelaka asengaka protection pe lipamboli na nzambe na katikati na bomoi na ye nazomona lisungi na nzambe na likolo komimonisa na katikati na vie na ye eloko nzambe azosenga epai na ye makasi azongisela ye confiance nazomona puissance moko ya destruction ya vie spirituelle na ye koleka na kwa kotalisama atika eloko ezotalisama lokola vie ya baentourage to bakamarade obo nzambe eza te parce que liboso na ngai nazomona vie moko ya kelelo azwi décision na makambo na nzambe lobi azongi nsima voir ase retrouvaka na milie moko ya komelaka bamasanga openza nzambe akobanda kozwaka lokumu te na katikati na vie na ye maluka kose sacrifier na nzela na baprière nazomona faveur mpe grâce na nzambe komimonisa na katikati na bomoi na ye aza mwasi oyo nzambe akani kotombola makasi mbula oyo aluka imposition déclaration ya maloba ya basali na nzambe likolo ya vie na ye moke onzamba akobanda kosunga ye na yango aluka mpe kofuta to kopartageaka na basali na nzambe basambelaka mpo na ye namoni loboko na nzambe na bomoi na ye komimonisa au nom de Jésus amen. Prophétie pour Nandeko et Azwaki code 009 P na dati ya lelo. Problème ezosenga mananu makasi epa na ndeko na biso ya mwasi eza likambo na ke amipesa nanu na nzela na ba prière pe aza mutu moko fo aluka kokangama mpe na nzambe nazomona poursuite moko ya molili makasi likolo ya vie na ye souci ya diable ezalaki ya ke azala mwasi ya kotambolaka na maya misu kovivre bomo ya badéception et surtout bazofungolela ngai ke vie na ye soki aluki mpenza kosekwangama na nzambe na ndenge esengeli te nazomona mikolo ne na se na moi kozala mpenza mokuse makasi parce que eloko bazoplanifie mpo na ye akutana na complication moko na mikolo toza na yango oyo ya complication bazotalisa ngai ekozala problème moko ya santé nazomona koma na point moko ya ke abanda kosala baekulema moko ya makila sous forme ya complication ya bacycle na ye mais nazomona ye koprovoke problème ya liwa likolo na bomo ya ndeko nazoyebisanga kaza mwasi moko aza na avenir aza na étoile ya vie mais molili bazosepela s'épanouir te aza mwasi moko batiaka esprit moko kati na ye basalisaka eka makambo moko boye na sens contraire voir ase retrouvaka alobaka mingi akokatela akozala motu yake place nyonso avandaka azalaka toujours conflit na batu molimo moko ya kanda nervosité orgueil
katikati na bomoi na ye bana kotalisama yake azala na langage moko yake mibali pe basiportaka te mpo na nini azala mwasi ya kovandaka na libala te susi ya diable to carte na bango na katikati na vi na ye azala mwasi atambolaka na vi moko ya badeception ndenge ezotalisama me bazoyebisanga ke soki aza ti lelo eza mpe signe ya mawa mpe ya bolingo na nzambe likolo na bomoi na ye aluka nanu komipesa mpe kozongela nzambe na ndenge solo na katikati na bomoi na ye nazomona likambo na loboko mpe lisungi na nzambe likolo ya vi ya ndeko mwasi koleka na kwa kotalisama me bazofungolela ngai komba ya molili weza makasi likolo na bomoi ya ndeko na biso eza kaka ya ke wezotalisama lokola liwa na bomoi na ye eleka na kwa komonisama seigneur azosenga vi ya ndeko na biso ya mwasi likambo na prière concentration na makambo na nzambe ezosengama alukaka chaque fois asalaka baofrande na kombo na ye bosambelaka mpo na ye mpe selon problème oyo ye mpe aza nango bosoutenir ye nazomona soutien appui na nzambe na likolo komimonisa nzambe azosenga alongola ma ya misu alongola basusi abima na distraction mais ase confie pa na ye na motema na ye mobimba atsala attention parce que nazomona réclamation ya libota etelemi makasi ya kibabanda kolesaka ye na se na ndoto nazomona elembo ya wezo talisama lokola singa ya molili ya kindoki ya libota kobanda komonisa maka mingi na katikati na vie ya ndeko zamba azosenge pa na ye azala mwasi moko avant luka kosala n'importe quoi afuka makanase achaka toujours nzambe liboso na katikati na bomoi na ye nazomona zamba kosala elebolamu mpe nazomona bénédiction élévation na vie ya ndeko na nga mwasi kotalisama zamba azofungolela nga ke problème na ye ya mariage ekozala kaka mabolongo na ye nde kopesa ye réussite pamba te vie ya deception nde ekozala lokola partage na katikati na parcours na ye voir à se retrouver na vie ya kozala femme seule ndenge molili ezobundaki abotaka kaka bana mais avant d'apenza stable na katikati na mariage te eloko nzambe azofungolela ngai ezaka aza mwasi moko aluka kofungola histoire ya vie na ye passé mpe histoire ya libota bimeli parce que molili mpe condamnation ya kindoki ya famille na bomoi ya ndeko na biso ezomonisama nzambe azosenga epa na ye likambo na discernement mpe vie ya discrétion etalisamaka mingi na moni pole mpe bénédiction na nzambe komimonisa na bomoi ya ndeko ya mwasi na kombo na Jésus amen. Prophétie pour Nandeko Yazwaki code 0010. Code 010 na dati ya lelo. Na vie ya ndeko mama Samuela eloko nanu nzambe azosengi pa na ye alongola doute atelemelaka molimo na résistance nzambe orientaka ye alobilaka ye mingi eza mpe na makambo moko nzambe ayebisaka ye asala me ndeko na ngai ya mwasi ase retrouvaka na problème moko ya distraction eza na problème moko ezomonisa mipa na ye eza likambo na kozanga confiance to kondima epa na nzambe bazoyebisaka ke prière na ye eza moke kondima na ye mpe eza moke aza mwasi aza na basouvenir ya malamu na likambo na nzambe na katikati na bomoi na ye me nazomona singa ya molili ya famille na bango yake akoki mata kotombwa mate ezotalisama nazomona ye azotya makolo azomata escalier me nazomona azokoma na 3e escalier namoni ndeko azongi na se bazoyebisa ngai azobunda makasi mpona eloko ezotalisama lokola mbongo me nazomona yake ya chaque fois soki asimbi mbongo asalaka nango eloko te badepense inutile nde kobanda kosempozaka mpe nazomona problème moko ya maladi etelemi yake aleka kaka na opération na nzela na matoi naokaki basengaki epa na ye asambela avant aluka basimba ye to batya mbeli moko na katikati na bomoi na ye parce que souci ya diable ezalaki yake azala mwasi moko akende na nzela na opération mais problème ya liwa na bomoi na ye ekende na kwa kotalisama asambela yake atelemela dépense inutile parce que nazomona batombolaki na niveau na maboko mbongo ata simbi combien nazomona bana kopumbaka yelokola makasa eloko seigneur azofungolela ngai vie na ye ya mariage ekozalaka ya qu'est-ce que c'est ya ba problème pe vie ya ba trouble pona nini bazofungola keza musisa to singa ya famille yake bazala basi ya kosestabilizaka na katikati na mabala te parce que eza elokola offrande moko molili ya libota na bango esalaki utamela ozotalisa malokola
Munda molili eloko bazobunda bazala basi yake oke libala leobi ozongelenda kwa famille to otikali femme seule osere to bakana katikati na loyenge to vi ya désordre yake lobi ozala mwasi moko yake maladi moko elekana kwa ko compliquer état de santé na yo mais eloko nzamba azosenge pa na yo ezali kamona ke à chaque semaine ndeko bazo recommander yo journée ya prière ezana décision yo zwaki utamele bandeli ya mbula oyo yake mbula kotambola na nzambe des ambazo senge pa na yo se sacrifier nazomona kosala lo grâce parce que liboso na yo nazomona pole nazomona bénédiction moko makasi bazo yebisa ngai nzamba zolongola soni na katikati na bomoi na yo pe attaque ya maladie ya miso obasi batelemisa ke parce que nazomona oya ko se retrouver na problème moko ya lunette médicale na ngambo na yo baneki komonisama mais luka osimbaka yango basambelelaka yo basalelaka ba déclaration na moni nzambe kosunga mikebisa na entourage ya bato nzambe zate parce que nazomona babanda komema yo soit disant ba prophète melobi oya ko se retrouver na mutu moko lokola pasteur mais namona ki bonzambe te namoni loko moko ya ke bobandi ko coucher melobi lobi namoni problème ya sida voir eloko bazobundana nango obanda ko kata bilamba sans que comprendre nini basala to ba mema na katikati na vie na yo kangama na nzambe telema na nzela na ba prière nazomona loboko na nzambe na likolo na bomoi na yo kolekana kwa komonisama senga nzamba briser moto na yo apesa yo lolenge oyo ya lingo zala pona tina lokumu na ye na katikati na bomoi na yo bénédiction belisungi na nzambe na bomoi na yo ezotalisama bongisa na nzambe na makamu na badim na ba offrande nazomona nzambe na likolo kotombola lisusu bomoi na yo au nom de Jésus amen. Eh bien, merci à tous. Bandeko nyonso wapi baleki na prophétie benga biso topesa yo orientation pe explication. Numéro na biso à téléphone ezali plus 243 81 63 00070 plus 243 81 63 00070. Nzamba pambola bino bipa nyonso bolanda kibiso pona consultation prophétique. Merci beaucoup. Sangana zamboyo tout va bien atanazi atengana zite epa Jésus na lobaka nyose gosima atanali atengana lite epa nangana lobaka tout va bien atana bali atana luna balite nebengisanga na bolingo Jésus ata maladi ata minyoko alobi inie